Mais nakembi musique ya pasi, c'est-à-dire na conseil bato ebele mpena. Donc soki bana na bino baosala musique air mo boye, eza mpe bien, mais eza pasi, faut supporter. Nayebi fe musique nga kisi te, c'est-à-dire nga na voyage na Quartier Latin, nayebi mamba kisi te, malgré bato balobaka, mais nameka mpe okota bandako wana, mais namoni esimba te. Te, omeka quoi? D'accord, amani naoki neti akimi mboka, azalaka na kini bien, azali mpenza fuite. C'est-à-dire Fally, Ferre, Watanabe, na ndenge mabe te. Bo Fabregas, Robino? Ah, Fabregas ya na mwa passe bo akiti mpe amataki, mais na minute aza. Ah, clax. Mwana nga kosala miziki te mpo ya passe. Bambote ebele, bambote ebele partout bisika boolanda émission na bino Sans Frontière. Ah, tobaki na biso olongola motu te, malgré tout que impolitesse na bango moko elongolisi bango na carrière. Biso toza kaka, biso toza bana Info 16, malemi malemi na Nzambe. Info 16 nde makambo a, nde makambo a, nde basolution. Bosabone kaka toujours na Info 16, Info 16. Na minute oyo naza na invité d'honneur na nga, bababi Sclac, Sclac ya machine. Ye nde moto asimbi sikoyo, ye nde moto asimbi Quartier Latin na maboko. Voilà le grand caméraman amekana mpe kofungola biso, tosola mpe na Sclac. Tala kaka. Bonjour Sclac. Bonjour, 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 bonjour bana mikili, bonjour batutu balingaka nga, c'est-à-dire batutu oyo balingaka nga na mikili kuna. To napesi bino bambote ebele, bana Kini, bana Braza, bana Ngola, bamboka mobimba, napesi bino bambote. Donc Sclac ya machine, osenti kaka donc nelobeli, donc veut dire bana ya poto, bana ya nini, donc tel père tel fils. Biso bana Quadra, ntango ozalaka na Quadra, faut landa ye quoi, c'est-à-dire so olandi ye to amona Quadra te, 18 ans na Quartier Latin, donc faut landa ye poto moko, faut landa ye kaka. Sikoyo Sclac, 18 ans na Quartier Latin, eh, carrière na yo, ntango osali 18 ans na Quartier Latin, carrière na yo eza positif ou bien eza négatif? C'est-à-dire carrière nga na oloba ekozala mpe positif, ekozala mpe négatif. Na nde yini mwa kokende, mwa kozonga, donc nakolongwa, nakozonga, donc na bandenge wana quoi. Sikoyo yo nde oza bongo, ozala no ya moko ya okimi no le grand Mopao ya moko mpe ozongi. Sikoyo baparcours no avant Quartier Latin, avant oya na Quartier Latin, obanda na musique no? Parcours na ngai ya molai, ah, nabeti passer mo boye, que son nom repose en paix, c'est Marie Misamu. C'est-à-dire nabanda mpena wana quoi, nabeti disque moko ya ye quoi, nabanda mpena wana. Kolongwa wana na ye pa Aime Bwanga na Wenge Kumbela, c'est-à-dire ntango nalongwe wana nde nakoti pa Quadra. Siko epa Quadra, faut toyeba mpe epa Quadra na 18 ans wana, eloko nini mpena oyo moko be tosanta mpena ke non, eloko nabeta mpenza ekanga? Nabeti banzembo ebele na bord ezanga nkombo. Disque na ngai liboso eza bord ezanga nkombo, c'est-à-dire nabeti banzembo ebele, donc banzembo ebele oyo ngai na santa esimba, baplan favori, ba sixième chantier, ba amour n'existe pas. Donc c'est-à-dire banzembo eza ebele na bendele quoi, Mopao al nord. Donc banzembo wana nabeti yango mpe moto esali nga yango mpe moto ememi nga na poto. Donc album wana mpena nasepelaka nango fort. Sikoyo Sclac, ntango okende poto, baninga bakoma so ake poto, akende poto, aprofite na ye nayenda, mais Sclac ti ozonga Quartier Latin mpe bapoto mpe esila mpo bakombata baolinga soto bokobeta baconcert na mikili. Sikoyo nayebi te position na yo eza ndeni, okufaka na Mopao obi ozobule mpe oplonge mpe mwa quelque part? C'est-à-dire nga na musicien, un bon musicien kimaka te quoi, po kokima na poto wana, ebele bakende bapoto, bakoma kokopere, bakoma bakope, bakei bayaka mo boye, ntongo ntongo azwi métro, ake cope. C'est-à-dire un bon musicien, on dirait soda akufaka quoi, soda mpena akufaka na guerre. Donc un bon musicien akufaka na vie na ye musique. Taka ni grand prêtre Papa Mbadaya. Donc nga mpena ndenge wana quoi, c'est-à-dire oyo te oyo nakoma nasala cope mosusu, rien, nake poto, nazongi, eza nango kaka bavoyage nde tobetaka betaka ya nango kaka bavoyage. Donc poto ya nango danger te, ya nango lola te quoi. Sikoyo babon souvenir nini oza nango na Quartier Latin? Na Quartier Latin babon souvenir eza ebele, c'est-à-dire talaka père no mpena kobimisa billet te amemo na nord. Donc nga moko, donc boulot na ngai ememisanga na nord, basouvenir ya malamu. Après na peya car na Quartier Latin. Donc basouvenir na nga malamu yango wana. Non, à part mikili, à part car ata mwa bapale mpo le grand Mopao na mingi so bato nyonso ba le grand Mopao taka Quadra Koraman, ye moto aza masolo bapale, masolo bamituka. Est ce que mwa ata mwa mabele, mpo mabele nde makambo? Bon, na nazwi mabele te, me nazwa eza makambo ti malembe malembe. Banini bo mpe bayaka mbamo te, bazwa mabele bavie pressé te. Biso malembe, so Nzambe apermettre nazwa, nazwa ngo. Sikoyo Sclak na 18 ans nosali na Quartier Latin, bamauvais souvenir nini oyo oza nango, osala baya soki ovandi vraiment otape na miziki oyo mpenza, so nayeba na ngai nanga sana cope mosusu? Bamauvais souvenir mpe ezali yango. Nalobaka mwana nga kosala miziki te mpo eya pasi. Nga père na ngai apekisa nga asala vie miziki, ayebaka mpe teke na osala miziki, asutuka kaka ke nabengi père na Afrique du Sud wana, premier voyage na nga. Père asutuki: "Oh, comme na Afrique du Sud ndeni na amemi yo ke na ndenge nini?" Mpo nga asala électricité, c'est-à-dire nazwa diplôme na électricité. Père andima na continue bachiki, amemi nga na Ista. Bon, nakoti kaka, mais tellement eyaki mpe boulot na nga te, chiki kaka ezosimba te, nabendani. Me naboya koyebisa père na biso ke naosala musique. Mokolo na voyagea, mokolo mpe nabenga ye, mais nakembi musique ya pasi, c'est-à-dire naoconseille bato ebele mpena. Donc soki bana na bino baosala musique aire mo boye, eza mpe bien, mais eza pasi, faut supporter. Nga akembi fort, nakoti Quartier Latin na époque ya bafali, nabandi kokemba taka bato wana. Sei wana babenga ba Real Madrid. Donc mpo kota, okoti mpo vanda, bando beta, eza affaire oya mpena boya mosusu mpe na petit biso toyebi yo te, babengani yo polile bambula na pola, bambula ebele ebele ya koloba te. Babengana nga naye mpena bo babengani nga. Nayebaka voyage moko nakenda ya deuxième voyage na nga ya Burkina Faso, vie mpena atiki titina Al Campone, atikali nga nake. Nga mpe bando benga dukuma badanseuse, mpo sei wana nando betelanga badanseuse. Nayaka na nga Quartier Latin, nasali test, bazwi nga, babi bon, sadi fo betelaka nde badanseuse, mpo na kati wana Cambodge azala wana, Titina azala wana, Cheche de Bal azalaka wana. Siko oyo babeta champion mpe Chikapela aza deya na mikili, abengi fi azonga. Siko bataka bagrand wana babeta danger, siko bamona petit moko adimi aye wana. Donc mais tellement mpe na bando obeta bien, ivi abinanga te, bwakama mpo badanseuse namobetela nga badanseuse. Siko tel ke naobetela badanseuse kitoko, badanseuse bango apuye nga pa vie o te. Concert o biso fo tobetaka na Sclak. Sclak ya moto ayebi bakoré na biso, vie aotyanga na programme na oya boye na liste o te, okota te, sadi biso te. Bafini yo. Toyebi yo te. Bango barepetaka na Oshwe, nga na repetaka na Mofleri na badanseuse. Donc eza pasi mpena mpo bayeba nga, mpo bazwa nga na kota taka. Se wana chef d'orchestre ezalaki Feli Tyson, bafali baza wana, bagibson baza wana, bamontana, babouro, balola, badeo Brondo. Donc mpo kota pena boye, ndula inter ya Grand Hotel pena na ya mpuna boye, bapesi mpe tenio bacostume. Nayebaka na defa costume oyo ya masa mo botala monene. Donc costume wana monene pena, donc ya trois boutons na mbati ya monene. Donc bango bataka oyo ya ye te. Koto moko boye nayiba yango mpa vie na nga moko boye, soki ba 44, je crois bien, nalati yango kaka ndenge wana. Mais ntango na ye pena bo, na te pena liste pena yo bayebi yo te ko, boyebi nga te ndeni yo te, toyebi yo te. Bon, na profite, nazeli kaka mo bovia uta mwa likolo, akiti pena boye na bapetit momi na badanseuse bafile nde wana. Ntango kaka via koti, badanseuse baolanda, badanseuse bango babeli na porte oduma ya na biso. Mais ntango kaka nga nango tia motu, babengani nga, bango babeti mindule na bango, nga mpe navandi libanda akoa mpe bato wana mpe susu na bagrand hotel wana. Seki wana yaki mwa misiki so mposa pembeni wana misiki, do babwaki mpe nake libanda kuna kota parking. Yo navandi ti mbula ebeti na poli batongo, nazongi mpe makolo. Donc bamauvais souvenir na ngai ezalaki wana. Donc eza ebele ebele. Owuta mpe na banda Mofleri, oza na laka transport te, c'est-à-dire oye makolo makolo makolo, ta biso ka ngoto bapasi misiki pasi. Mais tel ke nalingaki eloko yango, po ebele bakoka supporte te, bamise ebele bana bapatience te. Ngai nayebi vie misiki, nga kisi te, c'est-à-dire ngai na voyage na Quartier Latin, nayebi mamba kisi te, malgré bato balobaka. Me nameka mpe okɔta bandako wana, me namoni esimba te. Te, omeka te, bokotaka nde, mpo bino bamusicien vi na bino nde yango wana. Bateki omeka, loba nakotaka, me nazwaka nde makambo te, mpo bino ekoma pesa makambo, ozwa makambo. Wana bato balobaka apesa makambo, mais taka moto ake poto, apesi na eloko te. Sikoyo makambo yango ozwa ndeni? Donc ezalaka ndenge wana te, ezalaka patience na volonté na koyeba mosala. Oui, voilà, merci vraiment. Vous s'abonner toujours à Info 16, vous s'abonner. Ambassadeur Raymond Singa, babi na Suisse, hein. Vous continuez toujours qu'on s'abonner, vous t'as claque moko babi claque ya machine. Claque ya machine. Na minute oyo na RDC, bato baokanga na minute oyo na bana toomona ke Koffi Olomide aza musicien oyo asali carrière moko mpe ya molai, oyo mpe arate mpe bamusique mingi te, azokende toujours kaka na avant. Mais elomo baremarquer, bana Koffi Olomide mingi oyo bauta na mokongo ya Koffi Olomide, oyo balibumu te, babotaka bango te mingi, bas'épanouir vraiment te. Mais au contraire, bana ya Werrason eza génération oyo Wera abimisi bango nde basimbi RDC. Par rapport ya Koffi, eza nini? Na Quartier Latin boforma bamusicien bien to ebe ezala ndeni? Mais Ferre auta Quartier Latin te. Avant akende kuna, azali na Maison Mère, aye Quartier Latin, information te. Ye mo asanti Quartier Latin, abe Quartier Latin nde eza wana. Na ndimi mpena eza ekole mpo ngai na bando oyekusa bato kuna. Mais ntango na ye na Quartier Latin, mpo amaintenir, abando yemba danger, bao bando mona danger kuna. Mais na Quartier Latin akembi mpe mpo azwa ligne, c'est-à-dire yango mona première nzembo nasala, Incertitude, omona beta en ligne Quartier Latin. Donc ngo olobaka Quartier Latin eza école de formation. Taka DiCaprio, Fally Ipupa auta Quartier Latin, ye wana azo cartonner donc. Mais na minute oyo tomona, na minute oyo so totali bana quartier, bana ya Koffi, totangaka deux oyo otangi wana, Fally na ndenge Ferre mpe akende na Quartier Latin. Mais so tokei na parcours ya bana Werrason, tokotanga ata une quinzaine na bana Werrason oyo baocartonner na minute oyo. Brigade Sarbati aza mwana Wera te, azala na Quartier Latin, amwana Wera te. Ye mpe déjà ça va, bato baobina. Donc c'est-à-dire elingi oloba kaka te eza kaka ke oyo ebele te, eza kaka ke zala patient, yeba nde mosala o wana mpe bayeba yango mosala. Mais mosusu mpe yoyebi kaka babima mpena na ndenge moko ya fenêtre quoi. C'est-à-dire so bimi na porte ndenge Fally abima na porte, Ferre epa abima na porte, asola bien na vie na ye, yango wana mpe omona makambo. Donc c'est-à-dire kaka kosola bien na cadre, omona mpe makambo. Donc ntango olobi ke babimaka na fenêtre, donc vedi bamontana, basoleil nde babimaka, basenga permission, yango esalaki bazinda na miniti. Mais babima na fenêtre te, fo toloba bango ya solo. Bo bango babima na porte, basutuki bo batikala na mikili via sutuka boye. Oh, donc c'est-à-dire baza te quoi. Mais Fally mpena tosala réunion, nga mpena nayebaka tosala réunion de 23 heures à 4 heures mpo Fally asala disque. Baoyo baboya mpe baboya, mais tel que via ndimaka yango wana, mona bamakambo epesa ya baréalité de 23 heures à 4 heures. Biso mosusu toboya, ebele baboya, mais vieux abi te, lokola ye asengi asala disque, asala disque. Yango wana moni carton apa bima. Donc c'est-à-dire abima mpena na porte quoi. Mais na minute oyo, Sclack Synthé, na bato oyo nyonso babetaka drum na baorchestre nyonso oyo oyebi, drummer nini oyo mpenza ozala mpena soki ovandi mpe oyebi yake non, ye mpe aza na mosala? Bon, nga auti na ekole ya cadre Titina Al Campone. Donc c'est-à-dire drummer nyonso auta na ekole ya cadre ya Titina, na ndimaka ye. Mais so otino na ekole ya Titina te, ah, eza pasi mpo Sclack andima yo. Eloni esalama bondima baninga te, mpo na minute bameilleur drummer baza mpe ebele, badrummer baza ebele oyo oyebi. So nakeka na Wenge ya Machine aza, so toke, badrummer baza telema ebele oyo bayebani mpe na mboka oyo. Siko pourquoi bino baartiste bolingaka kondimama te? Ezalaka vaccin babeta bino to bokota na monde ya art, ou bien ezalaka nini? Oyo asala mosala ne kitoko, tondima ye te. Bo kasi badrum nyonso tokaka wana, boyoka yango, bango babeti yango na studio te. Neti ngai abeteli Alverito générique, mais soki erenie esali succès, baloba drummer na ye te. Ebele nde baza wana, omona wana bango te babetaka na studio, bazwaka bato misusu libanda, babeti, après ebimi bango, ebimi kaka lokola bango. Donc c'est-à-dire bango te. Donc tondima nde nini? Ngai nayebi Herville, ye moto abetela baorchestre nyonso wana tout, ye moto abetela bango. Sikoyo yo ondimaka nde nini? Obeti eloko te na studio, mwana ndimo ya te. Oui, voilà, Fiston Malula est morte, babe eza ya koyinda awa. Sclack nde makambo. Mais Sclack, barumeur moko oyo etaki kotambola tambola na RDC awa, babiki Koffi Olomide azokabola bamusicien nyonso bajeep. Nga kutu fale naya na Mont Fleuron, nalanda mpe information yango soki elingi ezala ndeni. Est ce que ezalaki vrai ou bien ezalaki kaka barumeur oyo ezocirculer kaka? Te, wana pene eza solo. C'est-à-dire pena le 21 quoi, na Fikine, le 21 eza un certain dimanche, nayebi te, na Fikine mpena so ye wana ya vrai cadre mpena décide abi te. Bato babengaka cadre Mopao, cadre korama na mbongo. C'est-à-dire mbongo ne mpena bamusicien eloko te, babele bapesi bamusicien baketch yango fe décide abi tour mpena na opesa bamusicien. Donc bajeep oyo bapatron na bango batambolaka nango yango, biso sikoyo bamusicien tozwa oyo bapatron na bango. Mais ntango obi bamusicien eloko te, seke mopa acomprendre keno ye aza koavance, bino bamusicien boza koavance te. Te, accompagne ndeni atalika bamusicien na ngai, bato mpe balobi trop ye Quadra azalaka na mbongo, bamusicien na ngai boye, mpo apesa mpe bamusicien oyo bafali basei wana bazwaka bacar banini. Mais ayetalaka kaka te, bato yango mpe bazwaka bacar, na nsima baye décevoir ye, atika ye no bapeti mpe bazwa no mwa mayele, bakemba mpe. Ntango moke bapeti bakembisi mpe na bulu yango, bapeti mpe na bazobeta ya bien. Ah, mosala na bango asala ni fa pesa. Oyebiki na minute oyo Fally Ipupa, je crois so lelo to bien lobi bakovoyage, baokende, je crois batourne na bango ya États-Unis. Tokoki bagangelango na TV te, mais soki ezalaki ya Quartier Latin, elingi ezala makelele. Mpo ani bino bozala bakasi oyo bolingi bovoyage, makelele bavovavova ezala nini? Biso toloba su te, tokei bavoyage ebele. Est-ce boyoki ke Quartier Latin balobi tobetibeti baafrike? Parmi baorchestre ebetaka baafrike trop, kendaka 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 trop na Fally Ipupa na Quartier Latin. Est ce que toloba yango? Dernièrement totika Cameroun na tolobi yango, tolobaka na biso yango su te. Donc eza nango kaka tobetika mwa tour, boke mosala, bozongi na bino. Sikoyo situation baujana, nayebi te bopapaki so générique moko ya baujana, naza vraiment contre nango bien te. Évolution nango eza ndeni? Bon, générique toza déjà prêt, kala mingi te ezovide, ezolambama eyoka supu. Donc bato bazolamba damas, donc soki ebeli bato baosepela, donc bana poto baosepela, kini esepela. Okopesa mpe mwa baprogramme na bino mpo bato mosusu bayeba mpe baprogramme na bino te ndenge elekaka. C'est comme si bozalaka na place siège vraiment te, borepetaka toujours trop kaka epai ya ye moko Kofi. Michael Jackson azalaka na siège te, JB mpe azalaka na siège te. O wana omona babetaka o répétition, bato bakoti ebele wana ya concert. Répétition en coulisse, répétition ya solo ya bien ezalaka coulisse, bato bakotaka te. Donc ntango oprépare eloko moko ya bien mpo opesa bato bamona bi olambi biloko moko ya bien mpo opesa bato, fo ezala coulisse te. Yo olamba biloko, bato bazala plein air, wana esimba te. Oyebika miti oyo bobanga na bino te, miti oyo Watanabe mpe abwaki générique mona amoni ke donc somo hein, po Wata mpe na miniti oyo abwaki générique mona amoni mpe kangi, malgré bacrayon na ye bango vraiment bien te. Kofi Olomide, baujana, est ce que akokitisa bagénérique oyo nyonso eza na baterrain wana? Yoyebi moto abanda makambo yango kala eza Quadra. Ya koloba kutu te, oyo bayebi moto abanda makambo yango ezalaka ye. Donc biso obangaka te, toza kaka na génération oyo baobeta wana, bagénération kaka biso ti bajeune kaka neti biso nde mpe kaka biso vie mpe azwa kaka bajeune neti biso, tobeta na biso. Donc c'est-à-dire eza non normal. Oui, voilà, Sclac mpena donc aza mpena kaka mbanga lokola ye moko le grand Mopa Quadra Koraman nelobeli, hein, baveut dire ba un wana. Donc bokopia yango obi ezalaka soki bovandi na bino moko ekomi mokota bino lokola bazobwakela bino kobwakela. Bato bazalaka na Wera, mais respect président Werason oyo bazalaka na ye oka ndenge mpe balobaka yango te. Bo biso to wana Quadra Koraman, donc c'est-à-dire talaka vie. Mais Quadra Koraman, naoki neti akimi mboka, azalaka na kini bien, azali mpena fuite. C'est-à-dire oyo baya répétition lelo, tokopermettre mpe boye ata mibale na memi na ndenge na nga baomona ye, toza na biso na vie, torépéte na biso na ye. Donc balingaka batumbola mposo mopo avandi na ye, balingaka batumbola ye mpe kaka koma mpo ekende kaka. Succès ezalaka ndenge wana. So baotanga nkombono te, oyebana ndeni vie ayebana déjà. Fo batangaka tangaka nkombono trop mpoka toprépare mpe générique, fo nkombono etangamaka tangamaka trop mpo makambo yango epesa. Oui, voilà, tokomi presque akoshite mpona moi mpenza. So nalandi oyo tozala mpe ati lobi kona baleader nyonso oyo baocartonne na miniti oyo, à part Kofi, nayebi ke yo oza mwana Quadra Koraman, leader nini oyo ozondima ye na miniti oyo na RDC? Leader moko kaka, naza beza leader kaka moko. Fally. Oui, voilà, coup de chapeau à Fally Ipupa. Donc Fally Ipupa, mona tuna le pourquoi te, pona yebi oponi ka ndende ona bino moko yango poni. Ferre pe, Wata pe, kasi ti bino bolobaka oyo biso totangaka bato te. Donc c'est-à-dire Fally, Ferre, Watanabe na ndenge mabe te. Bo Fabregas, Robino. Ah, Fabregas yana mwa passe bon, akiti mpe amataki, me na minute aza. Ah, clac clac, nini boye ko clac, nini boye na motema mabe na Fabregas boye? Yo so ndi Fabregas te, ekamusanga vraiment. Azalaki na ye, mais générique abimisi mikolo, nayebi yango kutu te, mpo bagénérique abimisaka ye mo, nayeba yango, mais neti oyo wana naoyeba yango te. So eza ndeni? Neti générique na abimisa oyo mpena oyo oyeba mpe na motu na oyebi yango. Générique oyo abimisa. Babenga ya Mado, ya Mado. Fidèles internautes, en tout cas, vous s'abonnez toujours. Hein, babi Irène Ouattara, la Parisienne, babi Sclac Yeyo. Hein, mwana Kofi Olomide Quadra Koraman. Na moi penda Kofi Olomide penda pesa pesa bino ki tete pona minso Kofi so miki ka mbala monga. Akodi ko makama Kofi so miki mbala mo parquet po ya yango pesa no mutu makasi. Masa ba président. Oyi ba masa ba président, masa ba président. Quadra Koraman. Masa ba président. Donc ça dit ya mame ya biso te mais ya libanda libanda ba masa na ye. Talaka. Oui, voilà, Sclac, tokomo chite, c'est vrai vraiment koyamba yo. Nayebi te Sclac, conseil noko opesa na ba artiste oyo lelo soki bake mouvement, bazokoka kozala na patience te. Nini koloba na bango? Motema na makasi ozwaka oni mpo kobeti makolo eyelipa na nguba te. 18 ans de carrière, en tout cas eza mpena c'est à féliciter. Conseil noko opesa baninga na mosa bamisi? C'est-à-dire so olingi kaka vie musique, ezala kaka na patience, ezala na respect ya air, patience, respect ya air na respect yo moko devant bakonzi okuti. C'est-à-dire biloko wana misato yango ematisaka kaka. Ozala makasi mpe na basacrifice mpo toyebi babi bamusicien bango. Donc so oke kaka fo nini, olekisa motu, soit olekisa papa, soit olekisa mama. Nayebi te Sclac, en tout cas elinga na motu. Sclac, yo olekisa nani? Mpo toka miso balekisa bapapa, balekisa bamama. Sclac, olekisa nani? Bana tu baza, père na nga aza, mère na nga aza, bapeti na nga mpe baza, grand frère na nga aza. Donc c'est-à-dire nalekisa motu te. Oui, voilà, merci Sclac, vraiment, comme na suka. Sclac na opesa temps, opesa pe ba dédicace, vraiment na CP vraiment pour na koya ko participer na émission Sans frontières, vraiment ça vraiment bien. Ba dédicace pe isala bien. C'est-à-dire nga alobaka mingimingi, moto asololaka so sololi te. Sclac kotutaka te, mpo nga napesaka bato basololaka. Neti napesi mbote na motu na nga de Nazareth na France quoi. C'est-à-dire mbota bien napesi yoka. Donc kuna kaka napesi ye. Donc so olingi osolola, obengi nga, après tosololi, nabwaki yo. Donc ye so napesi boye, asolola ye déjà mpe azosolola lisusu yango mo nabwaki ye. Donc oyo to etikali, donc bambote trop bao to balingaka Sclac. Sclac ye oyo na latino aza kaka, donc azorumela. Donc bambota trop bato to ya mikili, bambote mingi. Donc bino tu napesi bino kaka mbote kaka, mais de naza nabosani te yo. Napesi masa na nga Kiala, ah, Kiala napesi mbote. Napesi prophète na nga Diwa Kinkela, napesi ye mbote, mbote ya mingi. Napesi mwa famille na nga mobimba, famille Masamba na bapetit frère, bamère, bango tu mbote. Oui, voilà, merci. C'est un passe pendant 18 ans na dans Sclac abaki ndeka mutu moko, donc veut dire batutu ba faute. Te kosola ti lelo koma osola même yo mpe na nde ozosola na bango, bozobwaka bango boye, oyebi déjà ke basola na yo mpo so osoli tobwa mpo lelo bakoma misiki tobokabokaboka bango ebele, obenge mpe code eye te. Wana fo oloba na leader Blessing, mpo leader Blessing ye akoma oye mpena na liste pene ya mabanga neti faible liste ya mabanga anniversaire mpe le 20 awa. Toyebi te soki bachampagne ekopanzana mpo tokomona mpe leader ya Blessing fo concert akosala nini, atrie bato balombaka na ngai mpe na bano trie. Bon, nabwaki mpe kaka. Bon, loko olingai nabwaka leader Blessing, nabwaki ye mpe kaka. Donc leader Blessing, nayebi ke osola ata tomonani te, mais ah, ozwaka numéro na pa na ye. Donc faut sola kaka, mais atrie mpe bato kaka oyo basololaka. Voilà. Merci, merci Sclac, merci vraiment. En tout cas, elobi nango Sclac, le bato trier kaka bato basolaka po wana beza bena vraie idéologie. Donc magi bokumba bilo bazo trier. Et comme que ba kana Sclac, obi ko fungola nga miso. Mais faut biso toliaka na boulot, boulot na biso yango te. Tolia wapi? Siko bato yango koma moko boye, obwanga na libéré, obwaki ye, c'est leki. Sikoyo bando libéré komi obenge boye, akangi téléphone de komaka, osololi nga mpe nasololi yo. Oyebi ke Sclac oza raison vi na mobo na oke émission. En tout cas, vraiment, entre parenthèses, oyebi ke navanda na ngaka maka appel ya WhatsApp ekoti, ah, nayambi appel, peti na ngai nde nini, naoka mabanga te, peti na ngai bivie nde lisolo, peti na ngai beta tosola. Oyebi ke naoke da 2 mois yango so nabengi ekuti, nayebi te so ablokanga so patianga na liste no na comprena te. Bazaka bongo. Donc yango nga mpe na même na TV nalekaka, nakomaka ndenge wana. Donc soki osololi nga, soki obenga nga sur place na écran, obengi nga: "Alo Sclac." Ah, tosololi, signe mokanda kuna, mpo ntango osigne naa na mutu na nga, osigne mpo so kokosi balandi yo, mpo litalaka basala yo libanga ya kosala mutu. Monde mumba basala yo, doto basala yo, yo mpe sala biso mpo tobikaka nango. Voilà, merci Sclac. Aaron le grand caméraman oki libanga eza osala motu ndenge Aaron mpe nasali Aaron mpe donc oyebika système fo tosisaka makambo yango. Voilà, baremerciement na ngai na ambassadeur Raymond Sika, Babi Fiston Malula et Morta Irène Wantara la Parisienne, pourquoi pas mon vieux Adolphe de Switzerland, na bosani nde Babi Blaise Avoki, Papa Moziki na Beauvais, José Ochudi, un ciseau d'or na kati ya Paris, Babi Sola basola yo, hein, Christophe Mafuta doyen à Paris, Babi eh, tokufaka le 20 nabosani Tina kutangisa, Tina kutangisa, Babi Blessing, Tani kutangisa, Babi Tani kutangisa, Babi ba champagne ka anniversaire ya Blessing, po Blessing depuis banda obwaka yo, Tani kutangisa, Babi fi ya Barbara, ba fi bazana na ba me ba Barbara nde yo nde makambo. Voilà, comme na suka. Donc Sclac, vraiment ba remerciement à trop les grands caméramen. Au revoir, au revoir, bosabonner.